Dépense à London TV avec des Bruno original. Bango tu bazaba zekete, reza mino tu bazaba zekete. Oh. Ba konza mboko ku tesenga ba isa ba vérité pour ba se faire changer. Dépense à London TV. Et bon yo talo moyo ngana ya deni ngonde. Elungeze mama Lydia. Pour ça les mama Lydia ou ba poster na ba passer mama Lydia. Dépense à London TV. OK na ngunda ba bengisi bongo so za nkanda te fo lukuba zongo na lipapu. Dépense à London TV. Otumboli Manique de John Bomona C4 Bomoni 4 ans de la presse ya Manique de John International. Ba bima ba ya ba audio to ba film biso munoko. Peto zango peso miel. Po elongolo poisson. Dépense à London TV. En tout cas question est bien pour na luko sekisa matama langa. Ba bi muto azokanga ko sekisa la libumu pasi. Okoma kuna kiona mela aspirine yangote. Dépense à London TV. Ba penzo ba zaki batali boso yo ile la télévision question mutabo akimia sala analyse. E petu wana fomu tu boyo na bo evena boyo seni. Dépense à London TV. Et là, tu n'as pas bon sali passe ya. Yo kasi mwana moi so babali wana za famille te. Et bon on a bien malembe no C4 on a monde za monter. Moi moi songo yemo ebite ke place akye kuna mutana. Ayebi déjà OK na kunda maza besoin ta mwana arrange renvers. C'est quoi on sa nini? Dépense à London TV. Yiso ba ko ba pesa ngo loboko. Atanga na zabila ndeko nanga na boya. Iyo ningo so ba yiso mato sama yewana linga balo yo ningo ndi. Tenga yanga na ntima ngami suba tana bakufa na bakufa na bakufa. So ningo ndi mangano ki camarade ki amite ninga esila. Dépense à London TV. Ezala pe nanga kana azini papu penda zongi. En tout cas fait nanga to ka bozongi malamu. Ndenge li papu babi bokendaka na bino ndenge etali en tout cas bokendaka na bino me balobi mukolo yango pende simbagete. Dépense à London TV. Yo so pesa posa. Ah ouais. Yo so pesa posa yo. Yo telemba balulu yo. Otangisi pesa yo mubandi. Dépense à London TV avec des Bruno original. Bonjour, bonsoir, chers amis internet. Mbote Jambo. Bondi yakande tolobara toujours. Hello guys. Boni bino kuna boza bien na banda kuna bino kande bo mesana ko yamba biso to kota ka sanko toke bo yamba biso lo lenge o bino bolingi o isa bongo Demet TV original katende to bake ma solonde ya kafu ma solonde ya original et pesa melarande awa o isa bongo ya bino Cynthia Mbombo autre mati le Kilimanjaro de la presse moi popi ya munene makasi o boyi o sali mokili na yo kande to bake actualité est là la raté ezanga raté parce que internet ezaka existé Léona plateau nanga na zabongo na C4 lidobi to remettre un peu ko découvrir to remettre un peu ko solo to remettre un peu ko lobela parce que nyoso bayaka na nkana ka internet biso peso to vena biso bana ba to moni news e to kola la pe pongite to yaka poto sala musala to lobela parce que ekenda kaka bongo là je vois déjà côté kuna ya babi côté kuna ya poto mupanza poto ne bino bo continuer toujours ko s'abonner ko commenter nga pe libanga pe ko ki ko zala ko ki ko zanga te je vois bongo Juliana Castello babi mwana poto ya tongo makasi Juliana Castello ba mbote no bisiko zwami babi maître de babi maître bazamba de la forêt kuna mupanzi Afrique du Sud ba mbote no yango wana bo continuer ko s'abonner bo continuer ko commenter bo continuer à toujours ko partager ka be mission na bino parce que grâce na bino to sala ke musala vraiment ekende liboso sans plus tarder to soleil bongo na C4 to mekampe ko panzanteke. Bonjour C4. Salut les Kilimanjaro de la presse. Salut. Bonne santé. Kano kanengo mona beba pinch sur pinch. Ndungu zitende kanene sa no pipila mukielo ba trop mais so beti ai. Ozonga na synonyme en bolingo donc C4 les dobi dans tout cas baboy na biso vraiment il y a des mecs voilà. Bambote na bino toujours C4 on a toujours des carnabino beaucoup continuer toujours pour s'abonner. On est là pour nous sur la actualité kanenge sana. Voilà, on est là pour sur la actualité kaka ndenge za la babi pipila muke et soir ma classe. L'autre ça vraiment na C4 na bi ke bolinga ke déjà des gars parce que déjà azala ming na biso na kati ya Demet TV original. Pona yeto za vraiment à l'aise. C4 j'espère que l'actualité est sur internet pour yebi yango parce que yo posa déjà moi oza mona ozara déjà na réseaux sociaux d'autres qui le long to remettre un peu ko sur la sur ba sujet o eza bongo affaire ya Ken Piana to mona Ken Piana kenda ki poto azongi soit disant ba refoulé to mettre un peu ko sur la to mettre un peu ko sur la retour to mona ki latine ezonga ki na kata kisa mais to moni héritier watan vieille ba biso njora o biso to bande ko s'attendre aya ayete to ebite soki eza dû ya nini to remettre sur ko la sur liwa ya ndeko na biso ya petite sœur ya Rafat baza bato balandaka biso pe malgré ça ka actualité kande gendenge kendaka donc mupanzi ya DJ Rafat kuna na Côte d'Ivoire petite sœur ne atika ki biso pe eloko ya makasi lisuto omeka ko solola bongo ko bafi ko melisa mabambwa mabele
tomeka mpe kosolola yango koleshe mabele toyebi te soki eza nini na mboka oyo tozokende wapi mpe ya suka lisusu libala ya papa na biso Matu Samuel 5e mariage ya liboso tobanda nanu bongo Ken Piana tomonaki akendaki poto biso so toyebaki tomoni Ken Piana akei me akoti aumeli te bakangi ye et puis tomoni Ken Piana azongi na kata Kinshasa et tant que mopandi sango tant kozwaki nouvelle wana tomoni Ken Piana refoulé yo za rappel mingi na de John nzoyi ya tongo okoloba nini. En tout cas vraiment baboye na biso ba téléspectateurs o bato batala biso na c'est plus vraiment na mutuna wana très bien vu que ngana yebi que non na pesi no bambote belé na vina nga Ken Piana donc na respectake trop basa ba vio banda mo lisango pe mo makala donc en tout cas vraiment pour na proposition ya makambo ya routa poto oui sincèrement ba refoulé vient nga ba biso ndio tofanda ki totali pe ke to landeli makambo ndenge zala en tout cas vina nga za refoulé donc ezaki ba refoulé za no te ka zongi te aza refoulé ko zonga bazonga bongo te ya yebi vina nga na iba ba batalisano bisika tu oyo aluko kweya aluka mo video esa nini ezala vina nga kana zini papu pena zongi en tout cas vina nga to ka bozongi malamu ndenge li papu babi bokendaka na bino ndenge etali en tout cas bokendaka na bino me balobi mukolo yango pende simbagete en tout cas vina nga zwaki li papu ko tala pena pourquoi ba refoulé pourquoi akokisi ba norme te to ndenge soza mikanda ko kokato ke poto bikenda kenda yo kasi nde bakenda poto bo babenga bango wana za bakenda mangunda te okena ngunda babengisi yo bongo so zongo za nkanda te fo ko bazongo sona li papu mais salinga soni makasi na personnalité ya vina nga bongo ko tala ye ninga zala ka responsable en plus pour muto to ko bala lelo donc et ça langa passe mon bakota la vena nga Ken Piana za la refoulé mais ngana yoki te ça nango te ke pona mukanda soit disant asala ki test ya covid te et même pas ya covid attends aéroport ya njini ya biso apa mpo mata na bichi ngobila kutu covid te ta covid faut payer selon $30. Vous comprenez? Si vous venez à combien de fois autant de voyages il y a qui test à Covid yango ezong selelo. Te venez ngo zaki na lipapu. Yo pa basalo pena pe ba bambe pande mbato zongi pande Kinshasa ndenga lipapu. Il faut qu'on dimango. Yo zaki mutali boso ya ko a ko télévision ko lobaka non. En tout cas bina filé yewana akene États-Unis lelo fabulona akende États-Unis te e venanga ya yo siko ya lipapu. Ya yo ya lipapu siko ya lipapu ndeza mabe efe ngamo okuti bana bando lia ba biloko ba liaka oyo basoso na tikolo za lipapu te pona mona za trop mikwa ezaka trop mikwa siko nganye na zabu siko na kino za lipapu soso na lipapu ya ko eza ndenge moko ba biso ti to atando kola to bando la biso ke non ye yo poulet ba lambi ba bomi ba ti ba biloko wana ndenge ezalaka mama ka soko kumka po lipapu bo ngana ese mama soko lipapu tikela ba wana ngako tikela na lipapu te po ezaka trop mikwa moi t'as le bon abisso n'engeza moi na tieboy na otado force tranquille mais na musune malonga te musune vanya libumwa babisiko yo baba kete pa fe na Clinton o dendo ngana linga ta jamali ya madendo ke lipapu fe na ndima ke babengani yo babwaki yo babeti yo mutangunda babwaki yo c'est 4 jours de sengo passe muninga yo mona oni te sengo na yo passe mutakenda pota chaque fois yo so na passe yo ko fa na télévision pendant ofinga baninga Fabolo quand ninga président Fabregas ninga za bongo yam to kwa Fabregas ko ke États-Unis ezani et c'est l'autre coup mais c'est ba timi na bango so na ya amutali boso to mona ke to ko lo bagano Fabolo na ke États-Unis te po président bina filé akenda ke États-Unis za ki Ken Piana alors pour ani etongo asu li papu to lo belango te po ya zanani a chroniqueur à makasi ya chroniqueur à makasi na problème te biso so ba yoka biso mutalo bina li dusa nyoka tolobika liboso caméra ya DSLR 130 1100 batie biso caméra moko koti na chaîne lobaka boza na impact na makam na bino ozwaki lipapu vendima ke ngali pekwa soso na yambaki yango. En tout cas, comprenez que ces 4 lidobi à l'objet qui pone avec Ken Piana en tout cas les papas n'a pendé qui toko fait qu'à refoulé parce que ayo qui si bango soni il fallait yenda zana ba norme na il fallait kara que na voix normale et surtout muto uti ko bala oza sous onction ya makambo ya libala lisusu tala ka osala nuit de noces na osala voyage astral mais obi ke tena ke ko pemela moi poto zingunda ba pu venanga yo pe ninga lisoso to zipali papa dendo. Voilà c'est 4 et ça na bongo msake na bongo donc tout monde latine wata latine était kozonga déjà na kin avant-hier watana basa qui vraiment tour Europe à Paris à partout dans abeti pas concert comme il faut mais tout monde bango tout bazongi tout monde vient jora azongi te nde to bande ko banga ke vient jora okima est-ce que akimi to wata mutatiki en tout cas question est bien pour nous ko sekisa matama nanga babi muto azokanga ko sekisa la libumu pasi okoma kuna kiona melaspirine yango te eza po kanga ki ko seka
venanga wata en tout cas pa félicitations OK pendo sali makambo vous na ba norme au leader à sala makambo autant d'années vena biso nzora sala tana ba orchestre 27 ans de carrière 27 ans 27 ans de carrière à Tamona 2022 to que 2023 dans 28 ans dans 28 ans tala ka belé bane on a venanga azwata li papu OK na ta Turquie té et belé venanga na biketa za na belé bat pa na Luxembourg wana le quoi Landry mon a fait dans Landry mon à côté dans Luxembourg le quoi Fifi miel d'appétit Abdul Mata na Turquie on très comprend bien voilà sikoyo bakena yo ti na suko na bavena nga bazaba fe nzoko bazaki batali boso yo le la télévision que so muta bo akimi sala analyse e petu wana fo mutu boyena bo evena boyo seni veyo sali nini akimi na ete o ba bi batiki na bango ye kaka ba memi yo na maboko wa mutu ba lesa yo ba so na makambu tu ba memi yo panama ba mama sato kutu bangwana batomboka ki afinga biso to koma malili et pourtant mo pesa koma malili après le sikono o uti kuna biso Turquie faut ça maramone zalara besoin à Kinshasa fait nango monani to kimi na aéroport to kimi na restaurant le kwande ba misafa bugas ba kimi na restaurant ah oui on va bien tikal na Turquie ya tikalité ako tikala yo ba memi ko ke tikala obandaka lokende te pour que tikala poani c'est que tu peux sa manique de John raison pour la maman maman qui pas vite raison to tomber to protéger que non manique ko sa bongo poani ni eza jalouse jalousie mtezo sala bongo ba bilo mo bongo na bi mokili tango le baké manique de John à cause la jalousie ya vena nganzora yo moni réconciliation ba sala kité yango esele ke fongola ki ba porte d'entrée vena nganzora sanini akende poto so que la réconciliation wana te vena nganzora tonga to sibir na moya 13h tie fo de te écoulé Oh. Mais le venanga zo a changé moi té que kuna venanga kimi donc manique de John bato baluka ko finga ezaki na okizua te po manique de John bat makansalo kwa kena poto lo baka français tongo me dipe pourquoi akena poto ngako tum na kenda wana na koma ngote asa so bandi ba je suis un bonga na suka malade pona okoka na ngate donc manique de John on zua ya kisinjora pourquoi bongo bazala wa mwasi na mobali kota la ebo représenter babia kota la ebo mama babia réconciliation ça qui fait nanga kepoto soit kimi na ngunda wana makamu na ye siko manika yo kaza jalouse na ye pourquoi mokilika ande linga ko ba makambo madame M yambo respecta manique de John international maman na prince babia moi sa lèvre sensuelle tal maniki moi ça tellement pesa mutu ça soit tellement pesa posa yo so pesa posa ah ouais yo so pesa posa yo tellement baba lulu yo otangisi pesa yo mubanzi mais ba bibi no banzo pe bobimaki na ba mboyaki na mo ba moto moko boye bobimi mais banzo c'est comme si bozongisi mo bosa musate botiki mamika ye moko ya nzoi abimaka na époque nyonso tuté ata na biso moko batu botebi ke nzoi abimaka na époque nyonso tuté ezate ke c'est une époque nzoi ya ko bimate nzoi ya bimate biso tumbola manique de John omona banzoi toza toujours dans l'actualité mais tumbola ndo sanini omona to vendre le to solo 1 million de vies l'émission au sans tabou te pour lèvre ça soit bien oloba to dosete to zaza na biso to sa na biso mususu mais toza toujours de cœur na manique de John donc nzoi boye ba kena bimane époque nyonso tuté o tumboli manique de John bomona C4 bomoni 4 nzoi de la presse ya manique de John international ba bima ba ya ba audio to ba vimbi so munoko peto zango peso miel po elongolo poison. Ah oui, c'est quatre biso bon meki na manique de John enfant de la bino pe a pu me la bino miel dans boza na boza sous na secrété na nzoto. C'est quatre temps que jeune osa jeune. J'espère que phénomène ezole kana kata kin oyebi yango très bien. Tozo mona ba jeune fille mikolo ba bimi ba obenga ngo système ya ko lâcher. Ba jeune fille bazo lâcher ba mboa. Misu to mona ki bazo fille moi ça zo melisa mboa libele. Et tant que jeune après to moni ba bazo après avoir ko lâcher bongo aki aso ba pesi mbongo atamboli na mutuka yo luli mais ba jeune bazo sala makambu ya soni et tant que yo jeune ozape mopandi sango tu peux dire quoi par là? En tout cas merci premièrement nabi ke kolembula ko sise to ko sala loko tout ko lo bezaka non dia oluko sala loko wana ngamono bo na tala mutonga na ko luko lembula siko mutu ngamono na décortiquer toté siko yo muto komino kendo ba sala ngombua muto aza mabele sambo soko telemise bo na buto ko kimma pena mbangu mobo sonto longo luzizi loko emba momba di mbankana muto ana mabele sambo ale panzi be pona mbongo kasi yango moni ba biso ba journaliste na ba comédien ba nanu no surtout ponga lo bango bo prêter nga regarder
ezoloko saratola ela biso awa bokanga saratola kolobango te kodononse te kobimisa bavérité te po bino moko bosalaka ngo mutu lokwa nga bwata sentiment ngo eleki makasi omona beta savon ngo so eleki makasi omona beta savon babenga yango sabuni ke yo kende oluka okotisa monoko na nga oyo nasepelaka nango makasi nalela fufu naoyokaka te oyo naoli eza mbwengi oyo naoli eza mabumu basangisa yango sikoyo na madesu na bungisi sikoyo sosi wana gu wana nake esala yango na mbwa mpona $3000 $4000 bokenda badubai bokenda kosala biloko wana vike toyebi babiso ka tondo vana ka mpona oyebisa bino mpo se faire changer nga nakolongwa lèvre na nga te nakende kosala yango na mbwa alors yo moto osala yango epa mbwa boyebake babino mpe obendela biso ka basida air mokonzi ya mboka chef de l'état kutu balongole biso makambo bakufa mpe na makambo ebelebele sikoyo yo tika olembula mbwa mokoni sentiment nini oyo ezaka te yo so bando olembula mbwa yo oyoka mutu aliboma kutu aza kutu ya mwasi ata aza ya mobali me so abatembola lakiti nzoto ne mutu nyonso aza normal ofa yangata mutu nyonso fa telemisa makambo me sikoyo na mbwa ibu basi bafi baobanga te minu ya mbwa otiki pa mbwa bango balingi ba iPhone 12 aza wana bebe tisekua bebe iPhone bebe wana oloba bongo waningisa tolo aloba waningisa tolo tole kauka wana omeli ya mbwa okase oza na vitamine lokwa ya ngombe ozwi rage c'est rage yo kasi po wabimisela biso bakisi yango ezaka te solo mbwa asio lelo rage ekokende olongo okekuta pe okokende boyende bapesoni sikoyo ya makambo mosusu odira boli yango bokomi nyonso tu bokoma ovimba lokwa bambwa mindele ta bamatama ndenge molemba bino botanga so lokwa motali ya inkara mabumu c'est quatre ans ça la pe mingi na milieu ba comédien mais makambu o babi ebandi mingi nde na ba comédien na biso ba komi ko voyager pour nango kutu au moins comédien mo ba ke soki ba okene mingi Istanbul na Turquie kuna nde pena makambu penezo vandeza la base eza mibali soto bito loba oto loba te tozo mona makambo so tambola bien te c'est quatre ans za mingi côté na bango elo moka nga lobango tozala apprécier te na vie au moins na vie elo nyonso ezalaka malembe soki non oyebi métier oyo osala te boni yo okokende oluka ozwa kopo osala mosala wana obanda okesala ngo ndeni obanda ndeni lokwa nga nde navandi boye nayebi makambo ya lisango sikoyo ozwinga omemi nga na elanga ya bamécanicien boni na oyeba osimba clé de roue boni na oyeba osimba embrayage il faut oluka koapprendre sikoyo yo ntango yo omoni kosala babiloko ya bongo mpo efutoni evoyage ya poto yozo mwa te ba deve longo ku ba deve po yaki inane deza to mona ngwe bele ekomi yaka sala cop no na $1100 yo wana kata Turquie yo wana kuno ke tanga na mo pepe to kene na makamba ke tanga te oke kuna pe bakangi na test à covid o comprendre vi malembe précise na litomba te linga lelo kote sika mo pepe ke so moni ke to zaka force oke yo baye diamba mais tout le monde a policier vu que ça la paix bango bien ndi yango esala ke babima bazomwa 500 te na ndenge ya okanga bato na ndenge ya kafuya je comprends esala moto abeti donc c'est 4 zela non donc bien mesala ba policier bien on bakanga na bango bato etindaka mutu ne loko oyo olingi osala na minute wana osala lengi mboka gu kasi eza mboka si nyonso esi batobola mboka esi batobola nyonso siko nga na yo koarrange nte ebela trou nga mona okuta ta voyage okembanka na pambo ya express no nakenda te bo sikoyo batobola yango molai nga nde na yo zipa trou na obama na kandala oyo to na colpatex donc c'est que tout tika baje wana eza propreté luka vi malembe so moni ko banata na mo kola fufu na yebike so za ma économie no ya ndenga bien osa makambo minene batu to yo za konvier na mokilo so botu na ndenga bana peta za ki domestique c'est ça yo na linga mi na za la domestique pour nga za la kana charger makambo odame ata feni mo senga 3 mois 4 mois payer mais na za wana système ya odame tanga litama so na vimbelo comme mo na zanga mbongo te OK na 6 mois payer donc malembe ozala vraiment kitoko boye ba ndeni yo kotambusa makambo c'est quand on okena ngo déjà kitoko makasi to kotono affaire ya matusa moyo ubike basena nzambe mambo osala mboko te to kota kaka c'est quatre faut to loba kapo musana biso nde yango wana neti mutu lokwa ngande moni nga boye c'est quand on sisa ka question na ngate no na lobike na bi na moda kanda déjà ezo sala bien te oza homme de Dieu homme de vieillard homme de kozanga souci balatisa bino bakomo ba charge nyonso po boyembela biso bafongola bosele biso ba 1 million de vues ba biso to ke lukate actualité zanga biso olie bela mbonga YouTube tongo papa
Oh, balaki toka libosa kota. Ya mibale wana koti. Ya misato wana koti. Ya 4e koti. Atomoni 5e. Papa ngayo na olu wana prétendant serment le 40e le 24 hein. Le 26. Papa, angana lobi bongo papa. Prophète de la nation. Yo mosala nzambe soko yemeli biso miteme komi biso touché. Ba biso batozanga lisumo. Papa so to moni toro akufa ntukanga moni na ozamta liboso yo beto bambata. S'il vous plaît, portez la liberté. Et l'autre na ba bongo sali pasi ya. Yo kasi mwana mwasho babali wana za na famille te. Et bongo na bien malembe no C4 o na monde za monter. Mwana mwasongo yemo ebite ke place akye kuna mutana. Ayebi déjà OK na kunda maza bezo tambo na range renvers. Siko osani. Bon, ce que tu peux, ça papa, il faut fautiter quand même. Il y a un contenu qui est rigueur, ça peut monter, ça peut attendre la ramabe, à soir, à chérir, à kobo, à balanaye. C'est quoi, il y a robal après avoir kobala 4 mois, 5 mois, moutango limone, wande zeli tomba. Après avoir kobala 5 mois, on va au monde en aucun. Namono ni na zabo na 4 ans d'âge. C'est quoi, il y a un zabo, on a mutumo, boza makamuno, et ndenga mabe. Allez, si vous avez une de Ronangai, de Ronanga, ça a 7 ans d'âge. Allez, vous après une semaine de Ronanga, vous pouvez faire une soit basité. C'est le cours à basité. Mais Bolingo peut total à peu à mitema. Vu que faut un bon pour appeler dans les papas qui tournent. Mais il y a un bon mandé à ma baie. Donc, pour eux, ils ont confirmé que les gens sont bon. Et bon, c'est quoi, ils ont mis vendu bon mois. Si ils sont d'après, ils sont un bombo de la presse. Ils sont le beaucoup. Attends, on a boya. Iyo ni ngolo soba yeso matu sama yewana ngabalo yo ngondi. Tenga yangana nzima ngami suba sana bakufa na bakufa na bakufa. So ngondi mangano ki camarade ki amite ninga esila. Pona ngena zango muna après 3 mois. Olingo ko talilite yana kenda ngo kala bana kenda otika ya mari. Oh. Nazaka ne sengo ya baweite. Bawe basala biso pasi bele bakenda ba innocent. Ya kokota mutu mabele oya mtimu ya mutuno ya yebite ya motifo ya yebite papeza mabe. Ngata na lo babwe probo pretenga rigerte. Bon comprendre na pipe ndungu sitende a ese swinga na maya lobo ko tanga muzu bate papa a obali to mona bo demerata ma 3 ans ya expérience yebisa da bisiko kena ko prêter serment wana na ba 3 mois 6 mois te to mona ta 3 ans et le bakende peut être kutena na cafouillage ya embouteillage ou soit peut être accident mais il y a 3 mois 6 mois perte boy a to tele mais baloba nzambe mutapesa nzambe mutazwali weza naturel batona ba banda kala okenda te ka oya liboso ko femi bala ko tina 4e akufa le 5e et là comme tout botala ngo na misu boete so likambo ile ka bien te foko lobati bango tu bazaba zekete reza mino tu bozaba zekete oh ba konza mboko ko te senga ba isa ba vérité pour ko ba se faire changer boyo monte ka makambo ke bouleverser ngana on va transport bino boke na mitu ka me bo continuer iba. Oh. Bobo mangai. Mais vérité na ngeti la sur internet. Botambula malamu papa. Surtout pas na bino côté na bino faut mabosa bosa na nzambe la fâché. Botika ya osai la biso biloko na papa na tout ça mal to monyo pe za ki mutu ba poster sur la page. Ozwali baku yo lukota na papa tuka tika mo so ata moi 3 ans. Naza besoin de mon expérience ya moi 3 ans ya expérience à libala wana. Et ça la moi bien. Et 6 mois 4 mois 7 mois to mona kota mabele en tout cas côté wana to si kele so makasi. Toujours ka peme ya basali ya nzambe to longo na proma tout ça moi to tu mona ba vidéo tu ko bima ba vidéo zo bima ka ya basali ya nzambe ya mitakala C4. Mama Lydia obiso to bande konto yekutu to chaka yekutu kwa Mama Lydia to moni Mama Lydia to ebite zaye. Tu ezayete. Na mona bikamwa na yo. Na yebi ezanzela nanga. Boko pona ngana moyembi te. Komeme kuluzu bekolanda yo. Kasinga. Nas esalinga passe ya mama. Mais en fait, on sait quatre bien penza. Esalinga passe no ki posoli la menasa moi bona moyena leleza te po makambo sa leza kitoko te mama. Boza ba femme ou boza ba respectueuse, ba respectara bino. Est-ce que ça y est C4? Et bon yo talo moyo longana ya dini ngonde. Elongeze Mama Lydia. Pour ça les Mama Lydia ou ba poster na passer Mama Lydia. Pour ni tomba poster bon loko ya mona kata loko malamu. Que to ba kanesko ba lo ba ke ça y est des années mutu mo ba koka na makasi ndeza ki ya ya MG30 à l'époque ba lo bela biso MG30 wana kenda ba sekole ba bikole wana chanza commencer en Christ. Est-ce que bulumbo ngo kima ezaka. Donc eza Mama Lydia. You confirmé. Eza Mama Lydia. Pour longo wana bataki c'est Mama Lydia na taille na catalogue acoustique c'est Mama Lydia. Te guitare. Eza ye moko pete bazaki na ba Rosini. Te Rosini zakayete. Bango nyonso batabolumbu. Anko loko na Facebook ratarate. Bon ye bomboka mobimba.
siko eza nini yango tomona bapaster babasali na nzambe ko mobimisa biso bamitaka na bato mona mona na biso kaka ba content ba na bango kuna ese silaki donc moye basali so ba 1 million de vie lokwa ba innocent ezate babite tika to bua kango ngunda lokwa mutu mo bazoko ko to ba bua ke tango bua kango na pa bolumbu ate mwana primaire ya maternelle mwana za na inane soki bo posta onka bo mwana ndenge ke na ba fina ba j'aime so tande ke no bolumbu na biso Adam na Eva na biso to longolela ngo te na internet donc là tu l'as bilama mais surtout tu postes sur internet tant on a moni bon on zango sala analyse pourquoi donc yo yebo sala ke loka bongo sala ke ngo ezaki en coulisses comme en public na zango sala analyse on a ali na ndaku na yo et wow est-ce qu'on se connaît Bonico Juliana Castolo C4 yeyo donc C4 yeyo bino mo bomoni C4 ke na biso toujours world hein akena na biso toujours du colo C4 qui tona mwandambu qui tona na moni za trop fâché ozo silika nini makasi ba vérité amo ke batu ba yo kayete ndesala ke muta komi ko se révolter o comprendre na lo ba yo kangate na lo ba ba yo kangate o se révolter contre qui okufa pona nini ba iza ba vérité nde yango nde makambo. En tout cas, nous avons atteint ensemble la mona père nanga Franck Diombo. Azara soka telle la vérité parce que nous sommes mona mabe. Or que vérité ça ka bien. Et ça ka boka bonité. To yo qui passe il y a 3 ans. Soko za mutu moko se repentir yo lukanga. Pour nous lobela que la vérité na peki so na liwa. Bolinga ba vérité ba yebisa rabino pote se faire changer. Muta chanja kana ba vérité. Netinga so moninga na mabe bombelinga sinto kito matalobi na okobo salango. Vous comprenez? Mais ce que so yebisinga bongo banga bite sinta yebisanga bongo na otika. Vous comprenez? Babilo moya bongo. Vérité ça bien makasi bande on a beau apparate vérité ça bien ninga ba yebisa ko vérité. Très bien. Yango ça que to changer. C'est quand on que non ba côté kuna à Côte d'Ivoire to partagera toujours makambo na biso na bango parce que bazape bato balanda biso bien sûr que ba comprendre même sur lingala te mais ba sepela na makambo na biso ba sepela na makambo biso to lobaka donc bazara balanda la pe mo makambo na biso quoi. Tote ko perdre DJ Arafat biso soto yebi icône ya Côte d'Ivoire. Mais le lot tout comme on a cerné à autre côté kabiso moi liloba moko boye parce que tous ça kabiso sont africains donc tous autres tourner ka ici comme moko tu peux dire quoi et tant que yo ça peut mo pandi sango en tout cas vraiment les condoléances et à toute la famille artistique surtout Côte d'Ivoire Cameroun batutu boza mpandi wana dans ce total déjà Rafat de la Kota Mabele azalaki artiste biso tout oyebaki bien sûr lelo asali comme moïse qui était à même actualité vie que tina famille na ye donc tu tozo mona ba page yo sala vraiment passe makasi ko perdre le quoi petite sœur ya Didi Arafat yo sala vraiment passe na motema donc ils ont bongo pour nous lobaka que ya lo bébé vraiment ils ont ngoté donc yo sala toujours passe mais ils ont Nzambe mokano ya sala yango na mutu atika libanga na mokila kozala na ete eza mutu na mutu eza kete na époque na ye na tana ya uluko régner pa uluko tika biso donc en tout cas ni condoléances makasi na bandeko na biso baza libanda ya mboka debi ke toza rappel suivi mingi na bino libanda kuna izo sala biso toujours passe. Très bien, donc mes condoléances dans la famille Mobimba ya Côte d'Ivoire et bandeko na biso nous sommes de cœur avec vous parce que déjà la famille c'est quand on combine biso na suka tozo chité déjà na émission na biso na habité moi mot de la fin na yo liloba suka pour na abonner na biso moi mot gentil pour na abonner na biso ya DML TV. En tout cas abonner na biso ya DML télévision en tout cas toza toujours de cœur na bino ce qui va actualité ça mais pourquoi pas tout le coloya pour tout nous ça la analyse. En tout cas toza toujours na bino de cœur tozo tambusaka makambo ndenge tambolaka bo continuer toujours pour s'abonner biso zanaka pour nous comme bio ba news kan ndenge zalaka en tout cas pour prêter un regard te so moni ke na lobby mabe pour na mutu mo kingandi et ça la vérité ndeka photo luka to yebaka vérité za la bokabwanité to ka ba vérité pour changer biso pe bobo prêter un regard te naza mwana mike kotaba na mike naza mukolo kotaba mikolo mais na yebi ke naza toujours mwana na se ba mikolo en tout cas ba diaspora ba combattant ba tout botal biso ba responsable ba parents ba ndeko ba frères en tout cas bien pour le temps et au la émission en tout cas pour prêter un regard et ça ba vérité quand ndenge zo tambula na linga rabino tellement makasi mon numéro de téléphone c'est plus de 143 85 00 82 361 à la fin plus de 143 85 00 82 361 donc merci vraiment à Kassi na baboyina biso. Voilà, merci beaucoup. Là, c'était C4 Lidobi. Et on a yambake na tina parce que alobaka bien, na sepende alobaka. On y surtout bon monique to lobby et sepel sibiso et sepel sibinoté bolimbisa biso. C'est juste le travail musala et qui n'a biso bo tenir biso vraiment regarder. Biso to yaka poto to la bino ba news moko oyo eza oyo bani na ngona internet parce que tant botala biso botala biso na téléphone te. Bino ba diaspora botala biso na téléphone te botala biso na TV. Donc bozu pena bo tu par YouTube connecté biso na TV botala biso par nene à grand caractère.
donc voilà bozaka bazoba te bokotisa biso na bandako na bino sans permission totokaka te bosepelaka nde kokotisa bino yango nasengaka bino toujours merci babone na biso nyonso ya DML TV original bo continuer ko s'abonner DML TV original toza kaka na YouTube te toza na page Facebook toza na website donc bo continuer vraiment kota la pe émission kuna parce que kuna pende e ko ça que YouTube koto yo e vimba grâce na bino donc abonnez-vous massivement DML TV original bientôt babi makusa ezobanda donc tosaka bola mukapo na bino bo sepela kande bolingaka abonnez-vous parce que aboko so vraiment nyos obozango besoin na pesi mbote mupanzi ya kuna ya Afrique du Sud e bambote na bino yango wana babi Juliana le Castello babi mwana poto ya tonga makasi bambote no yango wana C4 yeyo na ebike olela C4 makasi C4 yeyo penza donc ye penza na yambaka na tina mupanzi futi na moni mettre 6000 babi mettre 6000 masikoti boboke na wana ba mettre na ngai ya solo bango nde kuna zakisi na otambo na nze moi menace we babi mi osimba ete faut ozaka reconnaissant na bato basalela bolamu na vie babi boboke na amba papa na promedi côté kuna na moni Bouker Mongo babi Bouker Mongo impoli moko boye mais ya soin ya swag na moni kuna babi maître bazamba de la forêt babi kuna na Cape Town toujours Lovi Bilambambi Ornella Maizo Dorcas la fille noire Brida Otete Amsa Chimbalanga bino de base Moskindo ngala babi moi sabi secret bassin ma grande sœur nanga chérie yazanga toujours te et puis tu es sur la télévision nanga a commenter pona yebake ezaye wana na bolsa ni bongo te ya 6K babi 6K ndongala moi ça mukusa le kitabana gu ai donc merci mingi na bino parce que bino de bolanda nga bosala nga vraiment bien donc on a mon artiste babi katale azoya makasi azoya mabe serrez vos ceintures parce que maramupenda ezoya mabe makasi babi le coq chante fils babi le coq chante yende makambo donc bambote no yango wana bino batu Dani Mayoko mon vieux, en tout cas, voilà, il y a Dani Mayoko mon vieux depuis Span Douli esthétique pour bébé Dani Mayoko, donc Douli esthétique pour bébé Abdul Mata na Turquie, MK Soldat Makas depuis Sénégal, en tout cas, vraiment, on a bossé pété HK 6 Wata depuis le Bumbashi Kolwezi, HK 6 Wata depuis le Bumbashi Kolwezi, Bambo tenez vraiment, et Sarah Mobutu bilingue international, donc je te jure de cœur avec vous. Sarah Mobutu bientôt émission calamité tout ça promotion ya Nzembo to consommer parce que Wanande makambu Sarah Mobutu bilingue ndo pesa bilingue na kata YouTube babi mama Santa Bu single moko boy asali mokili donc soki nzamba zongite tokutani prochainement bisous bye.